Yeah.
n'importe Kabila Zalaka. Ngungini na suye pretaya. Aya, aya te. Biso to zaga toujours bakor. Bakongole. Toko soutenir pe loi ya de perede. Demain. Potolo mola bato bazali na ba. Ba nationalité douteuse. Natikeli monsieur Abdoul parce que aye baye pe arangé. C'est regrettable aux autres la bato baza censé ya ko partager ba information vraie. Mais bah tu vois non il y a pas passé ben information à Lukuta il y a solo bah passé ben information à Lukuta mais et lorsque peso ça l'anga il passe bah ça les nzambi bozawa boti comme on conduit un boka na maboko ya nzambi mais bino boku filera ba pornographie y a un boka tonton qui le voit tous les pasteurs tolobi boti comme pornographie bon samba là bon pour samba qui est libo libo le bac qui a fait chapeau le tombeau est vide. To ye kozwa fati de Nazareth. To tinda ki mutuna bino Thomas, Zakari bababa. Azwa tali fati beto lobi ah mokonzi ya mboka. Na yozwa confirmation koza na bomo. Mais fati beto répondre ya lobi. Na yebi ke ba congolais bazana ki mutema ma. Mabe. Ko batika ki mutema ma. Mabe. Oyo to lobi biso toza ba congolais de père de. Moïse Katumbi ndu. Na kombo ya Soriano Danio. Daniola. To kebisi yo, to kebisi na bishop. Kebisina yombi, kebisina libre Afrique, bazaba ndoki miné, mboka oyeza ya ba congolais, mboka oyeza ya ba congolais de perede, avec Fati Beto to kokenena ye tisu, si tango Martin Fayulu akoku, Moïse Katumbi akoku, Joseph Kabila akoku, biso nyonso to kozana nsima Fati Beto, Fati Chwa, Fati Chwa, Fati Chwa, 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 Aigle Soleil, botombola le boko boganga ba. Mwana mame, yeah. Mwana mama, ah. Mamu maso, maso bele. Soki nga na zalaki chef de l'état, na linga na zo mande fo ya Kabila wana na chango essence na pelisi mo. Moto, merci. Générique. Yeah.
Sinon, non, mais maintenant,